Réalisation na minute oyo, na minute oyo moto azo défendre biso libanda. OK. Eza Fally Ipupa. Na minute oyo. Na minute oyo vraiment eza Fally Ipupa. Ouais. Hello. Le boss maloba sukali na monoko e lokola nakokaka te nakoma na nga fanatike na yo e numero 1 ya bolingo na yo e na numero 1. Souviens-toi encore de cet amour d'enfance. Na actualité oyebika bato bango baluka babesa te, bato bango moluka babesi yango makambo oyo, bato bango moluka babesi. Donc fie fa abeta eloko moko mpo esalaka eh, bato baloba mpe ezaka babesi. Ferre Gola, Fally Ipupa mpe su grand chanteur. Abi abi baba grand. Bato babengi bato ebele babi eza nango événement te. Eza événement, eza événement monene, eza événement monene. Baprêtre ebele babeta wana te, bagrand ebele mpe ya mbongo na biso bazwa chance wana te. Donc ngai nazomona après Papa Wemba na niveau international eza Fally Ipupa. Yango mosa fierté ya koaffronter basale ya minene. Donc c'est ça nabi international. Niveau international après Papa Wemba. Après Papa Wemba okobeta mpe sala monene, mais oza international. Osoki kaka na communauté congolaise, mais po tindikake. Jiko kanuka kene yokomisi bolingo lokola kembo na nzango, komisi bolingo lokola ndembo ya makolo. Bijou Belesa, garçon suisse, Meri Sindani, Lili Sindani, Lasconi Mobutu, oh. Oyebisa Nashu na golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina, Christophe, oyebisa, oyebisa Onete Elekuve, oh. Oyebisa Milandu, Milandu Odase. Bonjour, bonsoir, na internautes, tout bolanda biso partout dans le monde en ce net moment. C'est votre chaîne d'actualité Concept Touch TV Nabi qui vous a tellement nombreux. Vous avez scotché en ce net moment, bolanda biso. Merci na confiance, patience, fidélité, vous allez ranango. Alex Ngandu Mona Muluba, le Benjamin de la presse, moi na ba maman, autrement dit, moi na nzambe, votre domestique, nous a toujours wana mpona kosala bino boulot. Un grand merci na bato to balingaka biso, na bato to baopesa biso confiance, to bazosoutenir Concept Ta TV. Un grand merci à Gos Dikambala na assistance. Merci infiniment na mama fi mama masolo ya papa Audace Milandu. Big dédicace à toi, les rassembleurs de tous les Congolais, président Jacques na kati ya Evry. Un grand merci à toi, mon vieux Patrick qui faisait courant ya Chine déjà na kati ya capitale. Namoni mon vieux Fléry Kumbu, mais c'est tranquille, autrement dit milliardaire riche. Merci infiniment na Mayolan Juliana Nzita Motema, ingénieur Dominique Kialanda depuis Luanda, baotala biso. Olivier Nzengeti, le pauvre de la ville, moto moko bien, papa na Super NG, toujours à la recherche du trésor. Bi dédicace à toi, sans oublier les jeunes boss, le fils du pays, Apa Chamou, pe moi na mama Linda depuis Paris na Batak. Pour comprendre aux abongona le choix du maître, il s'appelle Archange Épée Bleu. Nayebi ke tozwi mwa mikolo to na fin de l'année, il faut tosolola bilan ya carrière na ye ya année 2023 ndenge eleki, toyeba 2023 yango Archange apréparé nini mpona bamélomane to bamoure ya la bonne musique nyonso. Puis yango te koempêche biso tosolola baactualité ya musique congolaise. Dos Dikambala ebenga na invité na ngai Archange Épée Bleu. Bonjour, Merve. Bonjour, pareillement, merci. Le Benjamin de la presse. Bonne santé. Ouais, ça va. Toujours Ça va. Idéologie, hein. Quand des papa lobaki, hein. Mais ouais, il y a aussi la tête, quoi, toujours. Toujours. Ouais. Archange, 2023, on comme déjà dans Souka. Ouais. Toi, en décembre, année ici, là, déjà dans quelques jours. Ah. S'il faut ça, la bilan, na yo, na 2023. Eza positif, négatif, oza nango kaka moyenne? Et ça va, hein? 2023 kitoko, ça va, tobeti beti ba concert, tosese makambo ebele, donc ça va. Baconcert, mambo ebele yango toujours na silence. Media moke, silence kaka ebele, osala bamabusese. Mais biso tolinga koya na TV, faut toloba bavérité. Soki tosali eloko, faut toluka bino toloba. Biso toza te loka bato moko boye mpe soki mpe asali eloko moko boye, faut kaka bato bayeba yango, to kaka faut baloba tete te. Biso tosala mosala na ndenge ya kimia, et puis c'est ça, eza idéologie na biso. Idéologie ya baprêtre ezalaka bongo, tolobaka lobaka mingi te, mais baoyo bamonaka déjà bazomona na bango. Tosala mosala kitoko, ça va. Makambo etali, nous sommes nous na makambo etali évolution nango? Ouais, évolution makambo etali esouffrir moke na promotion. Makambo etali esouffrir moke na promotion, et puis tozwi déjà maison moko boye oyo toboki kotanga nkombo, oyo ozozwa promotion ya makambo etali, mpo tosouffrir mwa moke na promo. Mais maison wana ezwi sikoyo makambo etali ti bajanvier awa, tozobanda promotion vraiment ya makambo etali bien. Et puis tozopréparer eloko moko ya bien mpona bamélomane na biso, Laisser les enfants s'exprimer. Eza single oyo ezobima kala mingi te, eza maxi single, pardon, oyo tozobimisa kala mingi te mpona bamélomane na biso basepela quoi. Toza na six titres wana, eza maxi single, eza na six titres, bato bakozwa kala mingi te, Laisser les enfants s'exprimer. Voilà, toyela na Laisser les enfants s'exprimer wana. Ntango obi ke bosouffrir na promotion, eza parce que ozangaki producteur, obanda osala mabutu kaka yo moko, à part baaide ndenge ezalaka? Maison production oyo, maison production oyo tosignaki na bango, bazwa charge ya promo, nde basali mwa Donc boyokani bien? Toyokani vraiment bien te. Yango monike makambo etali esouffrir na promotion. Sikoyo bazela Laisser les enfants s'exprimer ezoya, oyo ekosalaka bato bacomprendre. Donc c'est ça. Mais disque eza nango déjà na baplateforme? Eza déjà na baplateforme et tout. Bato soki babeti na Archange Epeble officiel, Archange Epeble officiel, bakomona déjà makambo etali eza wana, bakoyoka barumba kitoko oyo tosalela ye bango. Mpe bazela Laisser les enfants s'exprimer. Faut laisser les enfants s'exprimer. Mpo namoni wana sentiment Laisser les enfants s'exprimer mingi wana, eza bonisi ya makambo etali to eza hors makambo etali? Yango eza hors makambo etali, yango eza vraiment makambo mosusu. Yango eza mpenza makambo mosusu, eza vraiment makambo mosusu. Donc makambo etali eza mosusu, Laisser les enfants s'exprimer mpe eza makambo mosusu. Omoni, biso toza baartiste, soki osala eloko moko boye, souffrir na promotion, okofanda te, faut créer. Ocomprendre? Faut créer eloko mosusu oyo ekosalaka non e accrocher, mpe osali promotion yango bien. Lokola tozwi maison ya disque ya bien, bango bakosunga biso na promo. Yango monike tokolala te. Lokola makambo etali bato wana, toyokani bien te. Bato tu bakutana nango, naza kaka nga moko te, baartiste ebele mpe ya minene lokola nga bakutanaka nango. Donc kolala te, créer makambo mosusu. Yango tocréer sikoyo Laisser les enfants s'exprimer, eza na six titre. Toza na numéro 1, toza na livre d'or, toza na Pélagie Mapakala, toza na générique, toza na Faut pas désespérer, et puis toza na Jackson Fulangi. Donc c'est ça, ouais. Wana wana osali, eza na bafeaturing to eza kaka? Wana eza ngaka na bamusicien na nga, wana eza kaka ngaka na bamusicien na nga. Eza kaka yo mona bamusicien no na artange. Ntango omitala yo moko na ndenge balabala bato balobaka, omilobelaka nini par rapport bato mosusu balobaka ke non, depuis papa kenda clan Viva, bokoka vraiment kotia motu te, bobundana, mais bozwa accroché te par rapport so tobi totala lokola baclan ya Wenge, Quartier Latin, mais komona mpenza ke motu moko abima mpenza, pesa mpenza makambo, azwa mpe makambo ke atya mpe mutu na niveau moko boye, bokoka mambo wana te? Te, totya na biso motu mpo déjà totya motu mpo tobeta baconcert na biso, bato bayaka. Soki concert ya Viva na mosika, okokuta bato. Oyepa na nga Les Étoiles de la mosika, okokuta bato. Okepa bana Vive, okokuta bato. Donc eza kaka keno bato faut bapesa biso chance, po moni so leader akufi ya bato, balinga bapesa mpenza baartiste ya biso chance te. Ozo comprendre? Donc biso leader akufaki, esenga faut kozwa temps, et puis male malembe bato bakocomprendre, et puis bato déjà bacomprendre. Donc c'est ça. Bamasa mosusu, baclan mosusu, mpo baleader na bango mpe baza nanu, yango ozomona ke ezosala bongo, bazotindika bango, ezosala bongo. Mais biso papa kei. Bapapa leki, bapapa kulutu? Bapapa leki na bapapa kulutu vraiment bakokipe bino te nde papa ya bino azalaki. Donc c'est ça. Donc bato bazela nde Laisser les enfants s'exprimer. Donc c'est ça. Laissez les enfants s'exprimer, olobi eza na six titres. Na six titres na toretrouve ba featuring ou eza nango kaka yo moko na? Eza kaka ngai na bamusicien na ngai, ngai na bamusicien na ngai, mpo omoni makambo ya Kongo ekomi, so bosali featuring to nzembo esimbi, ekomi o te po abenga ye moto wana. Ozo comprendre? O po abengisa ye moto wana. Yango omonike nzembo yango esali ampleur. Sikoyo bazela sikoyo banzembo na biso moko ekosala ampleur, sans to éviter bato, kaka bamusicien na ngai moko tokoyemba na bango. Ka bamission noyemba na bango déjà na ndenge ya niveau ya studio, tokomi na niveau nini? Tokomi presque à la fin, tokomi presque à la fin. Donc tokomi sikoyo na étape ya baclip. Donc tobandi déjà kotourne baclip na biso et puis après mars awa to avril awa bazwi yango, laisser les enfants s'exprimer. Mais est ce que osala calcul bien quand je tosolo mwa pembe calcul osala bien ya obimisa? Parce que na décembre nga nabombaka te, bato bamisa ebele efe babimisa nde bandolaka biso. Entre autres, tomonaki Héritier Watana bando promettre biso na décembre, Werrason bando bakaka nio esila te. Mais vi baélection nde tomonela mambo ekendele, tomona nzela bato ebele bastoppe. Ntango olingi obimisa na année prochaine wana na terrain nde ekoma moselulu mpenza boye. Te, ezala nango moselulu te, eza moselulu. Ebangi teke okoki obimisa boye, okutani Werrason, okutani Eza makambo, eza musique. Na États-Unis tomona baartiste baza ebele, bango tu basalaka makambo, babangaka bato te. Ezalaka tia makambo na yo, bimisa babiloko na yo epe esili. Eza te nyonso moto mo baobimisa lenga mpe sikoyo fo nabanga te, eza bongo te. Donc biso mars avril tobimisi maxi single na biso, Laisser les enfants s'exprimer. Ozoka kombo nango te, Laisser les enfants s'exprimer. Ah, eza na banumero 1, bamama na bachamp, eza na balivre d'or, eza na bapélagie mapakala, toza na bayusufu wa taifa, toza na bafaux pas désespéré. Mais non, lemiki suka eza somo. Wana okenda biso na style nini? Ne musique oyo bato bakomotia bakilelo barumba na biso kaka to nde? Nga fo nabeta na musique ya mboka nanga. Omoni elo ezoboma bato wa kilelo. Kilelo eza nini? Nakokomprendre elo kilelo. Kilelo, c'est quoi? Fo beta musique ya mboka na yo, fo bato badécouvrir yo na musique ya mboka na yo. Donc nga nazobeta na musique ya mboka na nga, rumba. Biso towana kaka na rumba. Soki tokoambale bastyle mosusu après, problème eza te. Mais bato nanu badécouvrir Archange Epeble na musique ya mboka na ye. Bato tu babandaka na yango, motu nyonso akobanda nano na musique ya mboka na ye. Bango tu wana babanda nano na musique ya mboka, après bambale bastyle mosusu. Mais tomona na badisque ya baartiste ya mosusu na babandeli na bango, malgré bamusique ya mboka na biso ezalaki, mais Benga mpe eza barumba, mais ozomona eza rumba modernisé. Ozomonake rumba na ngai eza na bandenge moko boye nde ozobengaki lelo wana. Mais eza bastyle mpo tomona barumba trap, bamosusu babengo eza rumba cravate, rumba cravate. Ya biso eza rumba cravate. Rumba elati cravate. Elati siko cravate. Tala niveau. Ouais, kimolo kai kaka. Donc ya biso eza rumba cravate. Donc talaka sikoyo moto alati cravate. Donc rumba sikoyo elati cravate, ozala nao ndeni. Donc seke eza somo trop. Somo trop. Ouais. Bakali tokozwa mwa feeling nango te moke. Kokamwa ye motindo komi osalanga, kokamwa ye Fabrice. Jésus Christ akufaki mpona maso ya biso, nga nakufeli bolingo ya Fabrice Ngelo ye le boss. Maloba sukali na monoko ye lokola nakokaka te, nakoma nanga fanatique na yo ye numéro 1 ya bolingo na yo ye na numéro 1. Souviens-toi encore de cet amour d'enfance. Ne me quitte pas, ne me lâche pas, mon amour. Je t'aime, je t'aimerai toute ma vie. Nga nalingaka yo, mabanzo na nga napesa yo, bolingo ya bomwana ye Fabrice. Ozalaka kobenga nga numéro 1 ya bolingo na numéro 1. C'est quand on les années quand je vois moi changer te, hein, et quoi de plus en plus, hein. Mais travail, biso totravaillaka, biso totravaillaka, tozwaka vraiment ta le bato bazokende boîte, baosala baambiance, biso tozotravaille le bango bakosila, après biso tokomokende baboîte. Ouais, donc nazwaka temps na ngai ya repos, nalalaka trop et puis natravaillaka trop. Yango ozomonaka tozo maintenir toujours voix. Donc c'est ça. Soit quand je ne oza boye, selon, bon, nayebi te so naloba selon yo, bon, naturellement selon yo, okomi benga bon chanteur ou grand chanteur? Nga na grand chanteur, nga na bon te, nga naza nde grand. Nga na bon chanteur te, nga naza grand chanteur. Ouais. Parce que oyebaka bon chanteur na grand chanteur ndenge? Te, mais grand chanteur, bon, toyebaka, bon, nga ofandi quand même na maître, ofandi na grand. Bon, nga nga na grand prêtre, grand chanteur. Donc sikoyo Mwana lion aza lion. Donc papa Lewa azalaki grand chanteur et puis ngai mpe naza grand chanteur. Babiso baza na bango ba bon chanteur, hein. Po ba leader na bango mpe baza na bango ba bon chanteur. Ozo comprendre? Mais ba grand chanteur mpe baza lokola nga, bazali. Baza. Ki grand chanteur na ki bon chanteur yango, yo eteki artiste. Eyebana ndenge kaka na ba technique oyo nazosala. Na ba technique oyo nde ocomprendre que oyo aza grand chanteur, hein. Ah, oyo aza bon chanteur. Na ba technique kaka ya koyemba, toyebaka. Voilà. Ba grand chanteur mpe baza. Voilà, na ndenge mpe mabe te, yo etaki grand chanteur. Na ndenge mabe te. Po ya pe mo ba polémique, ya mo makelele eleka pe na ba internet. Toyebi ke oza mwana Lyon, fanda na grand prêtre Papa Wemba ke son âme repose en paix. Tangi na biso na génération oyo toza na ba leader milongola. Tangi na biso na 5 grands chanteurs. Ba grands chanteurs. Ba Ferre Gola ba ba grands chanteurs, hein. Ferre Gola déjà grand chanteur. Nani so aza grand chanteur? Adjani aza grand chanteur. D. Adjedje. Nani lisusu? Vieux na Redi Amisi, grand chanteur. 3. Nani lisusu? Nani lisusu aza grand chanteur? Donc nasuki na wana. Osuki na wana. Sikoyo heure totali tomoni mpe na biso Jean Goubal abika Ferre Gola na Fally Ipupa ba ba grand chanteur te baka ba bon na yo awa olobi Ferre Gola grand chanteur te wana vie moto aluka na actualité oyebika bato bango baluka babese te bato bango moluka babese yango makambo oyo bato bango moluka babese donc vie fa abeta eloko moko mpo esalaka bato baloba mpe ezaka babese. Ferre Gola Fally Ipupa mpe su grand chanteur. Abi abi baba grand te baka ba bon. Fally Ipupa aza grand chanteur. Moto azobeta ba nzembo bato baolela bongo. Ah, et puis azoyemba la mélancolie. Te non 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 non. A grand chanteur. Vieux beaucoup moto aconfirmaki. Eh, Fally Ipupa so na bosana ye kutu aigle, aigle losako, grand chanteur. Mais ouais. Fally Ipupa aza bon chanteur te, aza grand chanteur. Ferre Gola, Reddy Amisi, Adjani, Fally Ipupa. Ba ba grand chanteur. Ouais, ba bon nde pe bazali. Ba bon pe baza. Mais ba oyo tangela ba ba grand chanteur. Ouais, ba ba grand. Mais ce que nazwi ka de wana kaka Fally Ipupa na Ferre Gola oyo elobisi mokili. Parce que totala d'ailleurs récemment émission mo Fally Ipupa loba pona ba tuni question mo pona vie na biso Jean Goubal loba asepela te na casquette vie alati mpo babiloko vert omona oloba na ba TV komo nzeo mo déranger bato ya motake ba artiste musicien tout. Et après ba mikolo ebele toyomona nde sortie médiatique ya Jean Goubal pour loloba ke ba ba bon ba ba grand chanteur te pour na ba ba bon chanteur. Baza ba grand. Baza ba grand. Baza vraiment ba grand pour ba octave mosusu Fally akoma kosala na ba Ferre wana eza jeté. Ba octave ayoka ba disque na bango bien. Vieux na Jean Goubal soit temps ya koyoka ba leki na yo. O comprendre que bakoma ba grand. Baloko bazwi temps na travail, ba travailler trop. Ba ba grand chanteur. Ouais. Donc, voilà nga. C'est que sortie médiatique ya Jean Goubal wana tapé na côté quand ndobi omoluka neka ba base. Nayebi sur bato bamoluka ba base. Na ndenge osakana te. Parce que polémique yango kota entre bino ba musiciens ya koboya na mambo ebele ebele wana. Euta par rapport à quoi? Nazo comprendre peut te obike makambo yango ekomi bon po ani. Faut tozala bloc. Faut tozala bloc po tokende de l'avant. Eloko bato bakomomona neti ba étranger bakomoleka biso mpo na biloko tozondimana te. Donc ekomi na motema vraiment mabe. Maintenant so moninga asali eloko ya bien, sepela nango. Kumisa ndeko na yo, po aza ndeko no congolais. Mais ya biso awa ekomi okota donc nayebi kutu te. Bon biso clan Viva la musique toa motema pembe, moto tout soki asali eloko na ye na kosepela na kondima. Na kondima po biso tobangaka na biso te quoi, po biso déjà tala kaka. Donc c'est ça. Ah, tolanda ba analyse ba ndeko ebele baoloba Fally Ipupa na otobeta U Arena wa mwana mboka. Otalaka pe ba réseaux sociaux. Premièrement na concert Fally Ipupa U Arena selon yo analyse no que ça elango. Ça va. Bravo l'artiste. Ça va. Déjà drapeau na biso jour amu déjà yo top. Vous comprenez? Donc en tout cas Fally Ipupa merci beaucoup na oyo nyonso ozosala mpona biso ba artiste ba ndeko na yo. Oza fierté ya mboka. Elekaki bien en tout cas. Rien à dire. Hein. Moi ba bilo mosusu soko moboya wana ndenge loyenge ekomi susu ekomi suko mabe. Ozo comprendre? Ekomi suko faux. Oko signer déjà obeta ba place ya bongo. Bato mosusu baloba ba meka. Yo moto ozoboya boya meka nanu. Meka nanu ata na kipoanza ya pamba soki bato bakoya. Wa bien première salle Europe ya monene, hein, 40 000 places. Papa nanga 40 000 places et débordé. Donc en tout cas bravo, hein, bravo l'artiste Fally Ipupa. Ezalaki événement ou ezalaki na kaka concert moko? Eza événement. Eh! Bato babengi bato ebele, badi eza nango événement te. Eza événement, eza événement monene. Eza événement monene. Baprêtre ebele babeta wana te, bagrand ebele mpe ya mboka na biso bazwa chance wana te. Donc ngai nazomona après Papa Wemba na niveau international, eza Fally Ipupa. Yango fierté ya koaffronter basale ya minene. Donc c'est ça, nabi international. Niveau international après Papa Wemba. Après Papa Wemba, okobeta mpe sala monene, mais aussi international. Osoki kaka na communauté congolaise. Mais po tindikaki mondele mpe aya, mondele mpe, bana mpe ya mindele bakomoyoka yo, eza Papa Wemba na Fally. Papa Wemba seyako te ba danger. Na bamusique. Danger, bango na baloko ya Kanza déjà vie na baloko ya Kanza na bapapa Wemba déjà. Niveau international bo déjà. Bango déjà ntongo. Donc so tolobi totala moto aremplace sur le plan international bapapa Wemba. Fally Ipupa komokota, azokota partout. Tayemba na ba Arkeli, mais non, mais non, astar ya monene oyo ayembi mpe na bastar ya minene ya monde. Donc aza lokwa Papa Wemba, mpo Papa Wemba ayemba na ba Peter Gabriel. Ah oui. Donc c'est ça. Parce que eloni nini esalaka Fally Ipupa pusana kuna, kota na baniveau wana par rapport à baartiste mosusu oyo baa même génération mpe? Chance, eloko pamba. Moto na moto aza na ngenge na ye. Babi bokozala école moko, mais boa ntiki moko te. Ocomprendre? Boza école moko, mais boa ntiki moko te. Moto na moto aza na ngenge na ye. Et puis moto na motu oyebi so olamuki na ntongo, ozobule kaka enoki, faut ozala danger, ozala mpe danger. Obike bokozala école moko, mais boa ntiki moko te. Et puis na vie, soki ozobule ke nga faut nasala makambo, okosala mpe makambo. Omona te, soki olekani ata na boutique, omoni chemise moko boye ya bien, sepelisi yo, mais wana lar te na moment wana, mais okomobuleka chemise wana: ah, liti wana faut na paye yango, liti wana faut na paye yango. Omona mpe jour mosusu mposa nini? Loi de la nature. Donc Fally Ipupa abanda da kobuleka, ye faut azala grand. Yango bomona akomi na niveau wana. Yango biso mpe baarchange peble tozobuleka. Non, en tout cas, laisser les enfants s'exprimer, kobeta ekobeta, comprendre? Donc c'est ça. Mais aujourd'hui, actuellement, là, sur le plan musical, ne bino mo bomona réalité ya musique yango, est-ce qu'on peut dire aujourd'hui que c'est Fally Ipupa qui est le numéro 1 par rapport ya baréalisation? Na minute oyo, na minute oyo, moto azodéfendre biso libanda eza Fally Ipupa. Na minute oyo, na minute oyo, vraiment eza Fally Ipupa. Ouais, sans polémique, eza te te nazozwaka part ya Fally, mais bato tu bazomona yango na nga moko te, bato nyonso. Bazo vérité oyo ozomona. Oh, mais biso nyonso tozomona nani yango affronte, nani aza koaffronte basala minene na minute oyo sikoyo. Parce que tomona mpe na Europe baconcert ebetama trop te. Mais nalobi, etala Fally nanu aose nanu kosilisa na bacombattant mayele. Abeti no Bercy et puis bacombattant baye: ah, tokotala, tokotala. Soki obeta, ata combattant moko kuta apusani pembeni po sécurité oyo ezalaki wana déjà, mpo bafrançais déjà bakosalela sécurité bongo, faut déjà basentir ke oza na niveau moko boye. Donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Epeble, tokokita na biso vraiment malembe malembe. Tomoni bavideo moko ecircule, yo na Bobi Ronaldinho, donc mwana papa na mwana leki, ya ya na leki ya bongo ti. Papa kulutu na papa. Papa kulutu na papa leki, qu'est-ce qui se passe? Bopréparele biso nini entre yo na? Bon, tosali liboso na toyembi na masala na Evala, toyembi ngai, Evala na Ronaldino. Toyembi biso to na nzembo ya masala ngai Evala, mwana Racha akulaka na Kenya. Napesi ye mbote. Tosalaki déjà clip nango lobi. Et puis na Ronaldino toyembi mpe su featuring, nga kaka na ye na nzembo na ye. Ok, wana eza na laisser les enfants s'exprimer? Te, wana eza na laisser les enfants s'exprimer te. Wana eza bamasa nde bainvite nga. Donc kala mingi te boyoka, tosali mosala ya kitoko makasi. Ya Eval ezobima déjà kala mingi te awa. Président napesi yo bambote, ezobima kala te. Ya Bobi Ronaldino mpe ezobima kala te. En tout cas bato bakosepela, tozongisi bato na ndenge forme, po oyebi ke banzembo ya basape ezalaka vraiment lisusu te. Ok, donc boyebi mpena na esprit qui vive. Oye mpena, donc Victoria na vive eza eloko moko. Donc toye bongo. En tout cas bato faut babongama, bato vraiment faut babongama, mpo bakoyoka nga na masa nde topanzi. Eza grave. Oyo bobeti na Bobi Ronaldinho? Eza grave. Oyo mpe tobeti su na masa na biso Evala. Eza grave. Wana bokenda yango trop na banzembo basap nde papa bayembela biso bakalakala tozala. Tokenda wana bandenge wana, tokenda wana bajare wana ya Ronaldinho eza na ndenge ya basap ya Eval, eza mpena rumba. Barumba cravate kaka. Rumba cravate. Ah, ah, ah. Voilà, merci beaucoup, Epeble. Toza vraiment na suka kani basikaki nayebi te bato batali yo baretenir nini, siège ya répétition bato baretrouve yo ndenge nini? Bon, mikolo bato bamona biso, bakokuta biso na Kitambo magasin na Kin marché wana. Soki baye wana, chaque mercredi bakokuta biso de 16h à 21h. Tozozela baélection eleka et puis tobanda place wana. Bafanatike na biso tu bozotuna biso: "Archange, siège eza wapi?" Tozwi mpena siko siège ya bien, esika kobandaka kobina, kosepela na musique ya kitoko. Donc soki kaka tolekisi makambo oyo ezoleka na mboka et puis tobandi wana quoi. Et puis bato bosela "Laisser les enfants s'exprimer" ezoya, eza na makambo ebele, eza na bahommage ya bapapa oyo na kati, donc bosepela. Voilà, message moko par rapport mpe ya batemps oyo toza nango ya baélection, attitude nini okosenga na bacongolais tout bazala nango na bamoment oyo tozali? En tout cas, nayebi ke bato bayaka koambuye biso mpe fort, biso population, hein? Badéputé ebele bayaka ale, bokovote bango. Bapapa na bamama, bandeko, bovoteka mpona lipa te, ke bapesaki yo mwa 5000 ovote te. Faut tozwa conscience ke motu oyo nazovote, est-ce akoloba mpo lobi lipa ekita, mpo lobi nzela ebonga to courant eza stable? Faut to raisonner, biso bacongolais tosala makambo na basentiment te, po bato bango bavote kaka na basentiment mpo bapesaki ye liputa. Mais le bakokende na parlement, bakipaka lisusu biso te. Tofongola miso. Cette fois-ci, candidat oyo ozovote, faut oyebake no akosunga yo, akosunga mpe population. Towela intérêt général, po bato bango bakowela intérêt personnel. Towela intérêt général mpona mboka na biso eza toujours bien. Donc c'est ça. Badédicace et puis. Wa, tozopesa merci na bato to. Topesi merci na Yusuf Wataifa na Lwanda, topesi merci na Arlette Musengi, merci na Titie Spon Kwangila Lele, Angèle Bilongo, Pélagie Mavakala, Vianney Kande na Paris, Papi des autres Choluka, tobosani te, tobosani te Hilaire Nkosi, Fredi Chumbule Baoba, Babia le célèbre, Alexis Tamba. Bato baza tellement ebele, Lemi Kisoka, mais c'est faut pas désespérer. Donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup, Epeble. Na to pesa biso, moi je dis un grand merci na Gos Dikambala na assistance na ye. Merci infiniment na agence fret Honorine Seke de Paris à Kinshasa, de Kinshasa à Paris. Vous contactez biso pour ba détail concernant agence fret Honorine Seke. Un grand merci à Juliel Kadima, le roi de salsa deux fois par la canadienne. Nathalie Ramazani, mwasi Nzambe, maman na Maela Onia Motema, président William Ikona depuis Colorado Denver, mère double la millionnaire Bambo Temebele Yangwana, mon vieux Guilel Lusintu, papa na Giliana depuis Cape Town, Otala biso, Henri Bakou TGV na Californie. Vous avez tellement ebele, Nicolo mabanga mpe ekiti mwa ndambo mpo par rapport amona te. Quant à moi, je vous dis bye, on se retrouve à la Faut pas prochaine. Ciao. Désespérer na la vie ya lelo. Lukala motoki na yo, Nzambe akotya loboko. Ebele bakota bamalita mpo na vie ya presse. Lemiki soka aluka na info perso yango akoma utile na société. Koenvier te soki omoni moninga asombi mituka na ye mpe mapango na ye, oyebi ndenge azokozwila te. Mokili etondi na makambo ebele. Ata ozanga papa, kolela te. Ata ozanga mama, kolela te. Bana sirage, bamama ya mapao, bawawa, bacofa na mares, bapasteur na basoldat, check makambo etali "Laissez les enfants s'exprimer".